Batata ba maman bote pipe bien so bosil ko zo malelo tous albums mokolo ma mercredi le 3 juillet 2019 avant en kamba le selembi ya sika pipe ikani tous albongo kokundola 90e anniversaire ya disparition physique ya koko kinzembo pe 313e anniversaire ya disparition physique ya maman na Beatrice kimpa vita ndena yango mululu mongo mo pesa mel bande konabiso ya fareki kora la fareki na bande konabiso ya ango la pe ba fleuve ndena yango awana nkamba Yerusalem ya sika département ya presse information kumbangiste et lenge le penza na lo lenge nyonso bo ekoki pona kolatsa bino manaka lo lenge kani ekolekela na lotomo ya papa patience biwaku o azwa misima ya kabera pe na elobeli ya wabino ndeko mama José Ngolela tola na loke bibonso yoka Kito ingini na kamba Yerusalemi, esika mukundi ya botami. Mokili, mobimba boyoka, lokito. Ingini na Yerusalemi, kata jange na moli musatu wa botami umbuka kamba. Tokumisa e solo ajali yawe. Kata jange na moli musatu wa botami umbuka kamba. Tokumisa e solo ajali yawe Mokili, mobimba boyoka, lokito Engini na Yerusalemi, kata jange na moli mosatu wakota Likambo ya ngomba kipa vita na lobela kana mbanza Kongo Likambo ya ngomba kipa vita na lobela kana mbanza Kongo Likambo ya Likambo ya ngomba eto yangela mokili Baby kolo natina likambo ya ngomba tumba kinga ikipa vita Elongo na mwana na mokongo na kombo ya kimbangu Milinga mibutaki, Milinga kuna oni kolo, pendeke kendeki, kuna ombo katata, beke zongi na milinga, kuna ombo kakamba, ombo na kombo ya kimbangu, mokonji wa mokili. Babele ya kala ekoyaki, Na mbanza Kongo Kamba ezali babele ya sika Ezali babele ya sika Mokonzi na ekibangu Ketatamo limo santo Kimbangu ezali ebale monene Ezanga suka Una na mbanza Kongo Ndakwa bomengo ekangama Kimbangu molimo santo Kende mbangu ofongola yango Mbanza moyo Banza Kongo, ofongola yango Wanolo mboso inu Akoseka Mwoyo kole, kwa fasuka e Mokonji wa mokili Babele ya kala efo ya ki Ula na banza Kongo Kamba ezali babele ya sika Ezali babele ya sika Mokonji na e kimbangu Kibangu ajali ebale monene Ezanga suko Na nambaza kongo Na kwa bomengo ekangama Kibangu moli mosantu Kende mbangu Ofongola yango Banza kongo la wangwani Banza kongo Ofongola yango Wana lobo subitu Ako seka Mono koe Kwa masuka e Likambo ya ngoya, likambo ya ngoya,
kokauka te likambo ya moyo yo kokamata likambo ya moyo yo kokamata likambo ya moyo likambo ya moyo kibangu ebale monene ekokauka te ata ata bopei bokole mbaye ye tangani bangu akoka ukate ata bopei bokole mbaye ye tangani bangu akoka ukate. Il aura des plaies et des pressements des gants pour tous les imprévus. Je vous apporte grâce au repas de vous. Serrez mes vainqueurs. Il aura des plaies et des pressements des gants pour tous les imprévus. Serrez vos mains, demandez-le. Tout vos fardeaux, Dieu fatigué. Je vais te faire par la fidélité. Ouvrez seulement tes pères. Seulement, je vais te faire par la fidélité. Tata Zambi Mumazi.
ya tata ya mwana pe tata molimo sant. Toko sale la minoko mi bale. Kikongo na Lingala poto za mingi mir na Lingala te. Mokanda ya liboso totangi ezali mokanda ya pisom. Toyebi biso nyonso ke bani Israel bato bayembaka banzembo. Tangu babimaki na Egypte. Bayembake banzembo ndenge tozali koyemba banzembo na biso na mukolo ya lelo. Elaka o tata Nzambe atiaka na yo na ngai loposo mwindo. Yango eto vandeli ao. Yango bayebisi biso. Oyo biso toyoki na batata na biso. Toyokaka. Tangu nyonso papa Simo Kimangu kyangani alobaka toko landa oyo batata na biso batikeli biso. Toko sale la oyo batata na biso batikeli biso. Nivo o toko mina ngona mokoli alelo. Toyebi ke bapapa batu batika yango. Yango papa Simo Kimangu kyangani azali komema biso na ritme oyo batata batikela ye. Mwana kimbangiste, mama kimbangiste, totelemeli wapi? Totelemeli wapi? Oyo bateya biso, oyo bateya kabiso, toko bomba yango te. Toko teya yango pena mokili mobimba bayeba ke, oyo ezali ekeke ya suka. Mokili mobimba bayeba ke, Papa Simo Kimangu kyangani azali molimo san bilaka. Mokili bayeba ke, mokili oyo, ezali tata molimo san, alingi masumu te, alingi petwa. Totika mabe, kasi yona ngai mwana kimbangiste. Ti lelo tozo sala na mabe, ti lelo tozo sala na bamontage. Ozo sala montage pona pasi ya moninga na yo ozali kimbangiste ya nini yango wana tata mama to sosola bilaka Nzambe ayebisaki na David makambo oyo bote yango na bana bino bayeba yango batambola na mibeko nango Peboteya yango na ekeke oyo ezali koya, ekeke yango ezali banane, ezali yo na ngai. Lelo yo, yo na ngai, mwana kimbangisi. Mokili bazali koyeba na bango te, mendambu pe bazali kososola. Me yo na ngai, toloba ke a 100%, toyebi ke mboka oyo nde yango, mboka ya bilaka. Koko kinzembo awutaka au. Akei na bohumbu 70 ans, na boma. Na kozonga na yena mokolo oyo, papa Simo Kimangu kyangani, akendeke kolanda koko kinzembo, boma bafleve Congo Central eninga naki. Bazo yebisa papa na banon kimbangiste, papa pona nino sali biso bongo. Biso tomesana na koko na biso, koko na biso mutabate la kabiso, koko na biso mutasale la kabiso, pona nini papa oye kozwa ye. Papa yebisi bango bilaka. Bilaka, bilaka ngo, yango yo yona ngato vandeli awa. Koko kinzembo akota na Yerusalem bilaka ikokana. Papa Simo Kimangu awuta Lubumbashi akota na Yerusalem bilaka ikokana. Bakole, bawuta bohumbu kuna, bazonga Yerusalem bilaka ikokana. Siko epo bilaka nyoso ikokana, totonga Yerusalemi. Batata, ba mama, totonga Yerusalem, eloko etikali na biso, totonga kaka Yerusalem, butu meni tunga mbanza yoyo. Batata na ba mama, toko bunga na nzela nini. Na sengi na papa dirijan, selue. Selue, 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 monongele, lusala yelu kubamu.
le kwata tangele maka moyo wapa kadi tangwa me ya sala iludi beno mako me mono iludi mwana me la longo iludi sisi luto mako daye dulu dama Mono kisisi di mutu kumputa ko Te luwe Kutoka tunga kumuna kiso wakiati Toyoki nzembo ndenge Ela kisibiso Lasma boni papa siboki mangu asali Bona feti oyo Alobi mingi Banda le 6 avril Tena le 27 avril Mekas Kaka bakolo ya feti Baye mwandamu Liloba na yebo totiango wapi Totiango wapi liloba na ye Ale tolobike papa siboki mangu Kiangani azali molimo sana Ndenge ni tosaliko kwae sama loba na ye Po alobaki mingi pona feti oyo Tososola, batata, bamama, bilaka, oyo nzambe abongisi pona yolo poso mwindu. Tosala makasi, pona botongi Yerusalemi. Tosala makasi, pona oye tali bolingo mibeko misala, makamu onyoso ya pamba. Totika yango, ezana ngona litomba te. Kowela na ezalili sumu, kowela na ezalili kamwamba ya mabe. Kwa sana na mabe, ezama kambu ya mabe. Kwa luka na ezama kambu ya mabe. To lingana, to sala moko, to sala nenge papa simu kimbangu. Kiangani, azaliko senga, kote asepe la bisope, to zua. Mapamboli na kombo ya tata, ya mwana pe tata mulimo santo. Amen. Selye toje na mumazulu, bika kimfumu kia kukiza. Bika luzo lwa kulavanga mavantoto bonsu mazulu. Dia kwetu kwa lumbu kalumbu tuvana lumbu eki. Utu yambudila mfuka ze, bonsu beto peto yambudila bana tufidi mfuka. Kutu tualandi mfuku munuko, kansu tutani na mungu wa wambi, kadikimfumu ikiaku, mkembo, yelendo, yenzitusu, biena mumvu, yamvu, mkumbwa se, yomwana, yomwanda velela. Amen. Nzembo. Mwa seye mwane tata mwanda velela Unu lumbu kia ntatu mlumingu Lumbu kia ntatu pe mnangonda Ilumbu kia nzole mufete tu ya ledojie Tulende malongi meto Kwa mama reverande, mama mabiala ngimbi Ya ndiwena Presidente provinciale ya komite mixte ku province ya Congo Central Ututangi di bikapu bitatu Kiantete ututangi di muna minkunga Mkunga walusambwa di enana nzila yantete tiansambwa di Kapu kianzole wantanu wa mose Wantanu wa mose kapu kiantanu nzila yantete makumole ye mose Kapu kiantatu ututangi di muna Yelemia Yelemia kapu kia makumatatu ye mose Nzila kumie tatu, ti kumie ya,
domo kene wele kuna makumatatu yetatu. Matulongolo, matuwidi, tulunda yesadilamo, mpasi muna lumbu kiansuka, tuavulu zwa. Na nkombo na tata, peya mwana peilimu sana. Yaribuso papa na sengi bolimbi se, mbalantuku sambo na sambo, pona tele maisiko yo pona luba. Na kukite yo papa nde kukisangai, mayenga na kuluba, eote saipana yo. Na nkombo na tata, peya mwana peilimu sana. Yaribuso tu remercie papa, pamba tetu za lakiawa le 2 juillet 2018. Mesoko totali mingi tuzali suna bumo ite. Tusiri kuzungi sa milimu na bisu pana papa. Kasi bisu lelo tuzali awa tukutari disuso le 2 juillet 2019. Loko mkembo ikutina yo papa simo kimbangu kiangani. Papa. Mingi bakutuna kapwa na nini komite mix. Pembe na bana koli. Mesoko totali na bolamo. Feti oyo ya bana koli. To ya komite mix ezali ya pamba te. Euta musika. Bana ba papa na bisu misato tango bazala kikala. Chaque le 2 juillet bazali kozanga te na ba fleuve te. Nantina ya koko na bisu koko kinzevo. Lelo tozali na fete. Ya ba mama na bisu mibali. Koko kinzembo na mamandona Beatrice kimpavita. Na kokota na ba detail mingi te ya badak. O bakupaka, to mamandengi nyoso, po tusidi kolandangu nyoso a la letre. Koko kinzembo zandengi nini? Nantango na 1921, bisu nyoso ibi histoire. Koko kinzembo akenda kina bafleur. Dibusu papa kisolukile Charles Daniel Lokelo, ye mutu akenda kina boma. Koko kinzembo akena banana. Ezali akenda kaboma teme akenda kidibusu na banana. Kunende tango azali kulila, tango yonso akulamba babu waki. Lupi tolanda kite yaki. Balubi koko kinzembo akumi na depression. Batinde na lazari na boma. Baiku tika tinda koko kinzembo na boma. Tulanda kistuari ndengi yangu ile kati. Batata, bamama, bandeko. Toye bake na mukolo ya li. Grasi ya papa Simo Kimbangu kiangani. Ndele loyo nangaye. Tutela mipe tuzaliko luba. Na 2018 na lubaki na boye. Yo nangai tata na yo nani. Mukolo yangu yo kuzala sima na tata na yo nani ye. Mission ya papa Simo Kimbangu kianga. Ye azali nzambi. Azali mulimu musanto. Tola anda papa evegluma. Toli ingana. Soke tokote la dikambo ya bana nkoli. Vrema lukumu penkembo pambate. Bazali bakombatan. Poti yo nangai lelo dingumbe ya tata Simon itela ma grasya e. Na 1955, mois de mars, c'était le 13 mars 1955, na kuti banankole na loa. Mama mikala. Na ba papa ndangi, ba nususu ba papa ndangi, mingi ba na kuti bangu na loa. Tukumi na masua. Batiaka ngayi na nkobe, pamba tena zali mokongo. Batu ya papa Simo Kimbangu. Liyulu bangepe na zamuwa na nkoli. A 1955. Batiaki ngayi na nkobe. Lero na masuwa iza kutamu na vapere. Mazutu te, esansi te.
tango tokumi parce que masu ezali pa bubimaka mokendo bimisaka kuni na mukidi. Alors les wana nga bisu ba bimisi baka ko bimisanga na Kobe en 1955 na zoke na école cadet na musala na soda tango ba bimisi biso ngai na bimi ba mama wana ba mama mikala bangonde bazale ki bana nkoli na lowa baza kusala kabilanga musala na bangu kolei sabato o baza kuya bakuuta nange lero baza benga ba angele liyo masuwa iutia wana Leopoldville bati biloko nyosu ya kulia ya bilanga ngana tuni mama bisu zana mbongo te alubi bisu tuwele batu ya tata Simon musala na biso masuo tango kumataka toko kita tolei sakabati tuzwa kambongo te batata ba mama ngunga ikume mukuse soko lelo totadi ntina nini yo na ngai lelo tuzaliawa toka matatata na biso tata Simo Kimbangu kiangani totia ye na place na ye azali tata na biso azali nzambi na biso ye mutu azali kusunga mukili mubimba soko yete mukido metusia kufikala esitu yo mpusu mwindo ngai na sadi babite yolo mingi toi batina nini ya papa Simo Kimbangu pasi nina mondo pana lo pusu luindo pana yona ngai lelo tukuma botula ta kravatu la ta kazaka lelo tala dikambu munene eyidi biso mama mwilu mpasi ya moni mama kipapita pasi nini ya moni koko kinzembo pasi nini ya moni lelo ba mama bakumi ba presidente bakumi ba ministre bakumi ba president assemblée mama na landi discours ya mama na biso ba secrétaire ya sala kana bureau ya papa après le docteur azalite mendenga za kokokota awa ipesi ngai nden somo na malini na nzoto mama lungoni tango ba mama bazalike na makusa mama kokutela maboite kasi mama lubi za kokokota français est ce que Kimbangisa ko luba ndenge wana e pona nini pona tina mama kinzembo tina mama mama mwilo tina mama kimpavita yangu wana batata na kukenda musika mingi te metui batina nini tokoti nga na yona Kimbangisme tolandi papa de la ville compension compension poto si meloku wana tolinga na malamu petu sadi sana pwana nini a nga yena lika yete a pwana nga a biso na yetu woka na kate a peto te boite ma papa batikile biso makamu misa toza labani ya bolingo toza labani ya mibeko pe misala na kumi na lumai tolanda pwani kamu na ngai mutu mwindu yona ngai bolimbi sa ngai na kumi na klasi na lumai boyibiti ba lumai bazali ba resiste banyika batu mwindu te mina klasi wana tulaki batu mi bali wana pamba mutu ya peiba na ngaye mutu ya Kongo. Mina klasi bangu mutu mwindo yo kukubi mate. Tangu tukena profesor na ngaye nambuka na ye. Kuna batiaka mutu mwindo na zo na 4400 ans. Mutu mwindo na zo. E tangu tukumi kuna batu ningaye makaku ya uti wa. Bazo benga makaki le singe. Or katulunguleki na buwumbo de 2 septembre 1887 ngai na yo mtu mwindo. Dipa ndo tuikuzwa na 1960. Tozwa kia yango le 2 septembre 1887. Tango ye moko ayaki, tozwa ka dipanda. Nana ke kubimisa lepolu de na boloko papa Simo Kimbangu azala ki mutu babu me na 12 ya 0 r pardon soko kumi Kimbangu uzala universitaire uzala nini okumi zoba
ngai bafinga kina mukolo mosusu na tantu zo kusambela na bongolo na ndako ya nzambi ya mangalala na bongolo muto azalaki pasteur la bispo papa mvila François tuza kusambela na mangalala olelo tala papa simo kimbango kiangani papa lokumbu pe nkembo ikukini o papa tata sala na yo papa limbisa bisu kutangila kabisu tali ya masumu tepe orgeyo tuzali nangu papa tulando yo veglema tulanda papa veglema bazali mibalite kaka bele yemo babwana misaka ngana sali na bapapa bango nyosu misaka nazana histoire na bango mokwa kosa binute kasi bango balubaki nanga alubi mai papa bo esko yibiti tata na bisu akuya bongo sikoyo bino bokotala bokola bokoyiba bongo nani akuya alubisu orika mukulu muka zali kuya tata Simon lelo ye moko tren zali deraima isale deraima mesika ikuzungi sa tren na ye sur le rail mille pattes tata mama tolingana bana encore lelo bozali na président général oyo azali kusunga pe koka groupe azali bâtisseur foko woka itolanda ye bamba te soko bana encore te lelo pe mele totelemi awa te bandeko nakutaki tata moko c'était en 1964 na noru bangi na bujala tata wana bango nde bazalaki dispersé oyo bazalaki 37 000 hommes oyo bakendaki na relégué 150 reporté mais tata wana kakuti ye na ngunda na kote ya kemena babengi nga balubi yo ozali mokongo nga nazali mokongo tala momone kuna koto wana tata wana aza mokongo batya tata simoki mbango bango nde batindaki bango bakendaki bazali partout tiko ngai naka kotala tata wana pusi kuma lukula mbambi tata bana nkoli pasi bamoni yango wana batata bandeko bolimbisa poti papa mosaleleki mingi na kolekisa ngunga mingi te sika okuna na kati na Allemagne batya mutu mwindu na zo na lero bazali kopesa ke mwa bitabi kopesa ba raisin ba pomme mutu mwindu yo nangai pe lelo yo tuza ko yebe so tata simu kimbangu te yo zali nani ano nga na za universite je di diplome ya universite papa pardon ti kai lo kuwana zali orgueil compassion bingumba yanga na tata Simon ezali ya kubituma te pe ezali ya politiki te zali ya molimo mosantu soki ye te bandeko lelo ngai na yo mbelo tozali te aza kobundila mokili mobimba ezali mpo na ngai afrika te ezali mokili mobimba papa Simon Kimbangu ngai natambuli mwa moke na mikili natambuli na Jean Paul II aza kotuna ngai yo ozali nani Jean Paul II na Rome na Vatican ngai naza kimbangiste mais bakardino bakengila yo bagarde corps na ye bakardino baza kutuna ngai mais ndenge ne yo ozali nani ngai mene za africain mais yo osambela kani nguma ngai naza kimbangiste simu kimbangu mene me mais yango mpona nini ye Jean Paul II alingi yo mingi avant ali apewa tuna est ce que sosi ali katolike aza kukamda kubwakela ngai soyi na mutu akamaki mbongo apesi ngai $50 ngai nalunguli nakenda kunkoti pape kuna nakendaki otindaki epai na Jean Paul tala makambo asati angadi jo moko moyibi bilembo tuzali kulwa tuzwa papa ayi kubongisa ndenge ezali asalaki ngai ebongo sikoyo na ngai tozali wapi tolingana komite mixe komite mixe ozali kolala pongi Angola bafleuve Congo tadi kuna bandeko tosidisa tadi tosalana soko tata nzambe alubi alubi soko tata nzambe alubi na ye bamba te lero wana ya rua Salomon est ce que rua David atongilaki endako ya nzambe t
Tango roi David a pesé beaucoup na moana na ye. Général le grand frère na ye. Alubi papa me dit faire le pesé na beaucoup jité. Quand il a pesé lek, il a alubi poète Salomon. Mais Salomon a salaki nini na kokuka te pano kumba mukumba tata na nga salaki. Akeye akeko fukama akeko senga intelligence et sagesse. Tatan Zambia Lubena, c'était la toute première fois na peste la roi nyonso bokunje. Moko atuna nga ndingi wanate, kasiko na bakisi yo bomoyibolai, na peste bokunje, sika wa yondo kutongina nga ndako anja. Lelo papa na bisu papa simu kimbango kianga. Azali kubunda itumba. Pona nini? Bande kona bisu bakenda bazali ba oba bafu batekama, bakenda pote bazunga bakoya kolala wapi? Eska papa liaka mongo tu pesa ka? Papa zali kusala banda tongu ti x tanza kusala dantina nini dikolo na yo na ngai po tuzunga disusu na zamba te tuzunga disusu na dibulu te voilà le tina yangu na lubi na koti na ba detail disusu te ya koko kinzembo badati ya bakufa bani ponyo tusalandi te yatre ileki yangungana sengi boye tokia papa simo kimbango na place na ye mukunzi ya bulu. Pamba te mususu azali te bele yoka katata na ye. Oweza ko bongisha la bisu yo nangana butu. Bisu lala kama ya lala kate. Pwana nini? Pwana bisu. Pape, woke la bisu pa mawa. Kotange la bisu talu ya masumu te tata, pardon. Mpase ina mukidi papa. Maladi. O ngungi o ya yiba. Soki ngungi yangwa uti wapi. Soko yo suyo ba na makulu na maboko. Mukongo yo sikei. Pape, masu za kotanga kayango lelo. Na ba exhortation na yo. Malari yo se lanzo tuza kutanga. Papa, ozali wapi ko papa limbisa bisu kutata. Kutangi la bisu tali ya masumu te. Tangi la bisu tali ya bolimbisi. Mpasi siya luti papa. Patu uti musika tata. Pasi leki tata. Pasi leki. Pasi leki papa. Musu sa zali tebele yo kakata. Limbisa papa. Merci beaucoup. Amen. Ndangona komisa tabule na kombo ya tata ya mwana tata muli mosantu tata mwanda velela una yeto kintwadi idina vo bonzo batutele malongi vo yani nzambi yetu una yeto kintwadi kans yani kazolanga ko ngeiwa kala yenzambi zankakantualani. Tout le monde est content à moi en avril là, parce que tout est là, madame, tu vas nous voir la gamboté. Faki. Bakaïba. Oh!
sisa tata kibangu. Voilà, tangu ifweni tukubika moko pasifutwa na tata mwanda vele la tata mfuma longo mfuma dibundu ntinu wa mintinu mbote mkumtaza vele la mkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vele tulombele kwa sede yetu tata mwanda vele waluta kuntualo baka fulu musikili sabeto bana bako. Tusamba. Entsamo za mfumo wetu Yesu Kristo, Yesu la kwanza ambiwa seditu, ye untuari ya mwanda velela, bika wakalaga yetu, tuka wawo ye kwa yele mvu, se mwane mwanda velela. Amen. Nakumbwa tata mwana pe, tata mulimo santa. Tolanda kimatei na biso. Mama pasteur nde ateya kibiso. Abanela kena banzembo ba Yuda. Akena mibeko. Mikana na ya suka to yoki to bomba to salela. Pona mokolo wana tobika. Olubi ya kala loba pe ya sika. Olubi ya sika loba pe ya kala. Tuibike ya solo ezali pasi. Denge tuza kulubi langu. Denge papa ba yimbi alubi pasi. Ben. Likambwa tata nzambe. Nde eza kuluka nzela. Eza lipamba te. Likambwa tata nzambe. Boko mwona lokola. Toyebani bie toyebani te. Me pasi ya boye. Tata nzambe aza kotala. Tangwa kukweza uya ye. Mingi bakoloba mkoloana. A na yuka kate. Na yeba kate. Miba pastero bazali kotea. Paselo bazali kotea. Banongi bazali kotea. Bandimi pe bazali kotea. Kolowana moyo luba esate. Tango bazote ya biso. Toka nga kamakamwana to simba kayango pe to salila kayango. Lilo likamwa tata simo kimbango. Eke musika. Ipai nyonso. Eyebani. O bazali kokoma, bazali kokoma. O bazali koloba, bazali koloba. Na tina ya tata simo kimbango. Tu benga miba mkole. Zembo moko jezeki ya yembaka. Yo Afrika. Bana nangaba nyoko miba moni pasi. Ela kisike. Nzambe akotika biso te. Kino akosala oya ye. Ya kubiki sape mokili mwimba. Suki jejeki bazali. Boye mbe la biso nzembo wana. Entre temps, Papa Mario Matalikuru. Oye bisa ibandeli ya feti ya koko kinzembo. Ezala kindenge nini. Yo Afrika. Mokili oyu ya mwene na kiongo pasi. Batu na yepe banyo kwa miyo. Banani, bankole. Bandi makili kamboyo. Bamimi yango. Yango tuzo kwa lanela mikolo nyoso.
Jejeki. O Afrika, mokili nanga, bona monela kaya mopasi. Bato nanga, ibanyo kwami, ikolo nanga, kubani minga. Merci Jésus qui, ce que vous commis à Pouéwana, c'est Pela. Je peux vous dire que Zanakati, na Sengouana, à la Paki Amouke, Bananga Bako, c'est Pela. Oui, va moni passe la ricambouille. Tukuyoka, Papa Mario, 50 ans, Yakoko Kinzembo, jubilé. Kamonini, ba papa Balubaki, on a 50 ans, jubilé, et banankole, nini, ezali, pe programme, nini, ezala kanabino. Papa Mario, yebisabisona 79. Papa bakalaka nini na kombo ya tata mwana pe tata mulimu mosantu ebiso tozali na makambo koloba tende babombisa kabiso makambo soki nzamba lobi bomba likambo oyo jour na kotuna ngo bongo yebisa ngo donc makambo tolobaka eza biso te tozwaka ndingisa tata mokonzi ya bule eloko liboso biso bankole toyebake tozali source de source tango tolobaka likambo wana soki fete oyo esangisi comité mix sali ba fleuve angola na bankole ezali eloko moko ezali kambo moko oya sangisi biso oya zotuna makambo oyo papa Simon Kimbangu me eloko eza na biso pasi likambo wana eza ya kovanda te tango tozoloba ke papa Simon Kimbangu kyangani
yeka kasimo kimbangu ya 1921 ya liputa ba mususu bazo dote poto bota mina ye tangu moko soki to sosoli yete ezali pasi ndenge ya pesi nzembo Afrika sosola o Afrika ekstreka kana koloba boye to evike papa Simon Kimbangu ye kaka Simon Kimbangu ya 1921 na 1913 papa Diswe Mindombe Telo azalaki kamarade ya papa Simon Kimbangu soki papa Simon Kimbangu auti mbanzangu okotelema na Mpemba basololi na kamarade na ye papa Diswe Mindombe Telo me na 1913 ayebisaki ye deja ngwazi nzambi muntu kwandika kalanga vo nzambi ukuzolele mawonso ukulomba kafuti mukuvangila kansi nzambi kazolanga ndokiko nzambi bekazolanga muntu ne bakentu babingi ko elobi boye na Lingala papa Simo azoloba na kamaradi na ye Diswe Mindombe Telo na Mpemba nzambe azalaka moto azani amate soki nzamba lingi yo eloko nyonso kosenga ye akopesa yo kasi tata nzambe alingaka ndoki te nzambe pe alingaka mutu aza na basi ebele te asukisi boye mikolo ekoya okomona bakokanga ngai soki bakangi nga nakokende mosika kasi soki oyokike na kufi na kufi te nazongi nanga na nkamba me yo oyo akokuta ngai okomema nga na maboko na yo nakozala bebe 1913 deja papa Simo Kimbangu ayebisi deja koya ya papa Simo Kimbangu kyangani wana na kati likambo esangisi biso awa ezali likambo ya mama Kinzembo ndenge nalobike biso babombisaka biso makambo 1979 le 12 juin 1979 tozalaki na Gombe papa Mfuma Mbanza autaki Kinshinkamba pe azalaki kuna tangi na bandi kosola na papa Mfuma Mbanza na tuni papa Mfuma Mbanza mituna atuni papa Mfuma Mbanza tango mama mwilo akufaki pasere nini asalaki seremoni na ye akokunda ye bongo nkaka Kinzembo abalaki te abalaki te kombo ya mobali na ye nani pe reponse na ye makama mama mwilo nakopesa yo reponse ngamu nazalaki na mama mwilo me oyo etali mama Kinzembo ezali yangai te kende papa kulu tu okeno tu na makambo wana etango nakomi na papa kulu tu alobi na ntango natuni kaka mutuna alobi zwa papier zwa biki papa Mfuma Mbanza atindi opambe epai na ngai te makama mama Kinzembo ayebi yango mesuku atindi epai na ngai ayebi ntina atindeli yo tokangaki likambo biso misato kaka Kinzembo amoni pasi bo esika nyonso likambo tata nzambe ekweyaka eloko liboso yaka mapamboli mapamboli oyo tozosalela na lingomba moto azwaki yango mama Kinzembo kasi lingomba aposana ye na date ne akufa bato balobelaka yango te yango nde toza koluka soki omoni Mfuma Mbanza tindi yo delakisike mutu toza koluka nde ezali yo yango atindio lokola ngamu tunaza na charge wana yango na batindio epa na ngai place bino bankole bolobaka source de source esika nyonso likambo nzambe kweyaka eloko liboso yaka mapamboli mutu aliboso mutu azwaki mapamboli otovandeli awa mama Kinzembo yango wana bino bankole bolobaka source de source voilà ntina bolobaka source de source donc mapamboli
oyo to vandeli oyo komisi biso ba representant lelo mama kinzembo mutazwa ya kiango likambo wana nde yango amoneli pasi na flamand po ete lipambo liwana bana israel abraham mutazwa ki lipambo liwana bazo salela eke na abraham eke na Isaac eke na Jacob eti ezo continue biso na kati histoire ya kimbangisme na katechisme na biso konzo fuliki bwanga diambu dya nzambi kima kitoa manga lusaku munu eloko toyelaka na nkamba tozwa mapamboli o lipamboli o evandisi lingomba kaka kinzembo mutazwaki yango iye mutaliboso azaki en contact na bamindele na passer Combert Thomas Combert tamba zo sala recherche na bango ye mutaliboso atelema na passer ke bango nyoso banazando akomaki batu bakimi mama kinzembo akima kite bino bamindele makambo bosala kana batu mwindu yango nde batu bakimi na bango alo mundele amonaki ke ah likambo to mwasi oyo atelemi na mundele aloba na mundele apanake batu nyoso bakimi aza na likambo koma Combert asololaki na mama kinzembo e na rapport na ye ayebaki koidentifie deja esika molimo santo azali etango ye azwi imitation akei grandfele ayeko remplace ye tobengi nzangamene bayebisaki eke likambo ya nzambe eza na nkamba yango elandaki ke grandfele aya kosola na mama kinzembo alali na ndako mama kinzembo ndeyo likambo oyo eza date ya mama kinzembo soki lelo papa colonel mayimbi aleli elakisike mawa oyo ya papa mokonzi ya bule nde yango ekoti pa na ye susi ya musala ya date oyo ezobongaka kaka te bato bazomona yango lokola liseki orke base source ya biso bankole ezali na date wana nde papa ke, papa kisolokele amekaki kopesa valeur ya mama kinzembo me bato bazoyeba ngo te yango omonaki ke na ntango bakangaki mama kinzembo soki na pv na ye 107 pv 107 ya administrateur de territoire balobi kinzembo ye nde mutabebisi simo kimbangu po ye mutabokoli ye likambo wana ezalaki ya ye kasi apesi yango na mwana na ye abebisi simo kimbangu yango wani foto sala ye pasi paske desordre nyonso ya simo kimbangu ye kinzembo aprovoke yango yango bomonike pasi ya mama kinzembo oyo toza kolela ezalaki mpo baflama balobaki ye mutu abokoli simo kimbangu ye mutu abebisi ye ye mutu alakisi ye makambo nyonso azotiela desordre na kati ya pv numero 107 soki totali na livre babengi le martyr du kimbangisme nde komona pv oyo mama mukinzembo asambelaki basambisilaki ye na mbanza ngungu na condamnation na ye batindi ye na boma banana na 1923 nde na 1923 basaleli ye rapport ya mabe ke mama kinzembo akomi na liboma yango bakotransfere ye na boma na lazare esika ezali place ya bato ya maboma nde avandaki wana depuis 1923 jusque 1929 presque 6 ans na kati papa kulutu aza korakontenga paske bazalaki place moko ti bazokende na boma na relegation na boma na matadi batiaki yango na kale ya masuwa lokola marchandise po baye baplace bakokende te papa kulutu apesi alobi bato irondele komba bato irondele o batiaki bango na 1921 batie na kale ya masuwa po baye baplace bakokende te pasi nyonso to wana mama kinzembo monaki ke biso tozokandisa yango te yango susi basalelaki feti oyo date oyo eyebana toyeba pasi ya mama kinzembo oyo amonaki alors
papa kisolo kele okola zako tanga na boma iye muta sala kiko ya kosola na iye tango nyoso mena 1928 bakangaki lisu bankole mususu bankole wana mingi